mbote na ba o nyoso na Sandra la grande news o ela bino ba news amalunga na Sandra la grande news makambo sike zanga ati na Sandra la grande news makambo sika eye na lingi bino mingi ba mes amour nzamba lola mona bino bole kambango mbango te pombango mbango pema bo s'abonner bo liker bo commenter et ko sala nga ba super bien bo s'abonner pe na chez tanti na ba elefanto bo s'abonner pe na chez la tigresse de la presse bino bongo na ngai bo s'abonner et ça nga bien makasi bo takande kuna bino na lingi bino mingi ba bonner na nga na bomba bino awa bino onyo so partageaka na bomba bino awa vedi na pesa kabaka na bino e pa maître nzamba lola mona bino to so beta li solo ya mama de la paix na mwana na e Kevin ça va ina ça va chauffer eza ya ko beba eza ya ko inda ndenge na misana oloba na bino ki ndoka lienganga classe meza ya ko fuata kana mama de la paix na mwana na e Kevin guerre guerre pour na nini guerre ezali ki Kevin akoma omela kuyu akoma omela ndoki mama na wanga e ko kuta e atomboki tamba tomboki liye mbala moko mama abengani na ndako bandeko sango musuto yoki babike mama de la paix asalika abongo Kevin asala ango deja bandakala abengana raete masalika abongo po bazana ndako kwa chambre salon bana ndako kwa chambre salon sikoyo eko simbate papa wana zoya kufanda wana soka fanda wana lali na chambre na mama de la paix bana msu balali na salon ezo derange alors le roi Kevin a mukole bongi ye fo kende po ye vena ebi makambo ezo sale soni. Donc mama de la paix a ikoti seli mwana ne mu comprenda a koti seli incompréhension a bemi seli classement pona mobali bongo mama de la paix yo mtu mona we lombe heli ko mobali bengani makila na yo koti seli incompréhension mwana na za muibi azala ndoki azala nini auti awa azaya yo boni boni ko bengana mwana no na di vacation bo pour la mobali mou mobali en pas yo kamela basangwa mabi atika moi si kuna to mona kiango emso landio ka poisson gaz emso landio ka pa ebike mikolo makam emso landio ka pa komara star comédien a komara ke ya bala ba te belé bazala ko pona kombo na ye poisson actualité po famine zo kombo po ba balo belé a ko kotane li bala pa ko donc a ko tika na li bota ne pa kota li bala pa mto na kombo ndenge mona papa na biso. Mama de la paix a bengani mwana na. Tout que tout zonga paix. Eza pasi mboka oyo. Bato ba sala na kombo ba leka na télé. Momona lala bien te. Alala place a malunga te. Eza pasi. Bato ba o sexa bato. Bato ba olongola bato stress. Bato yo. Bazo sala musala oyo bato mona Europe mbimba ba yebi kombo na yi. Pona nini? Tan ba oyeba kombo ne tan ba oyeba bango mama o Congo. Mais balala yo kande balala mabe en tout cas ko kamwa pe kaka neti Kevin liboso obane kote ka ba théâtre no le osaki no mon mwana mke mo ba 700 euros mais si ko mati sa prix est-ce que ba mbongo ozo na ba théâtre mama no aboto la kwango so ko sali ba film o teke la bato mama no aboto la kwango ou bien yo moko o liara mbongo na onions e bongo lo ko pe ba komo kango na biloko a pembe wana. C'est au somba ngo pembe ou bien deni to ye bati. Et ça passe. Mama de la paix, ou ben nana mwana yo, ou ko se na mwana no incompréhension, e mousou pembe na onda bende la inspiration, po bimisa ba matière, a bimisa ba film, ou to zota le zo sepeli sa biso. Mais ou ben nani ka mwana, ou falo pe ki sa ekoutou. Na ou mwana ba mame bele li kola mou bali. Ou mwana koumou mwana mwana ne loko pampa. Azo préféré koutou. A pesa na yem bongo pa mobali. A sombe ane mobali bilamba. A sombe ane mobali. A sombe ane mobali. Voiture. A sombe ane mobali. A bomma pena nzoto na ko lia mobali. Lele msou bana ne ba olia mabe. Mobali a olia mousouni. A pesi pe loro teme. Bana ba olia matebe. Mobali a tire ko tika bana na ye. Kuna na mwasi na ye. Yo koutou na mbo boti na binote. E bo pa tika honi no ezang. A ti koka te pona kombo e mousousou. Oya te kako buwa ka mwa sina yi. Na misu makasa yo ki sonde yo ki mawate. Bopo buwa ka yo. Mwana no makilana yo, yali boma ya yo. Lau lau ki yako, muivi yako.
liboma liboma na yo moyibi moyibi na yo ye mobali nde aye ko linga yo ye nde yifazwa ndako munene po kutio na bana n'est-ce pas atika liko tika mwasi kuna pona nzala to pona pona nini do biso to kanisi ndenge to mona mariage wana to moni e responsable to ka mario do ayena ofanda na ndako mwasi net biso na poto mibali ba yo fanda na banda kuna biso ba fanda na banda kuna biso po anini po er mususu ye azaki ye moko Aza sel, aza yemoko, M60 nan dawa chambre salon. Nga ina bana nan dawa 4 chambre salon. Donc, c'est impossible. Biso to longwa nan dawa kuna biso, to kende ko vanda, nan dawa kuna ye a chambre salon. Alors, banda kupe sa rapasi, ye o yaka ko rejoindre biso. Siko bino kuna na Afrique. Bino pe siko komune kwa na poto. Biso ke nan dawa mi balte po bazara le msou na chambre salon, le msou studio. Foya pa na ngaponga bana baolala kitoko baolia kitoko mutra na chambre nenga pena eto zui chambre to vandi sima solo na biso siko yonda kwa chambre salon ozana bana no yana mbali kuna pwani botiki na na bino mama de la potiki na onda kute otiki ni mwana onda otiki bana no onda ku yoboke na papa na boke lugata studio boko palanga na so kote ni aza kuna onda kuna obeta obeta pembe e bonso ka bimi Soka bimi. Bana misuku tu wazala. To omu na leo bali na muni nga zui sepela. To omu na mua na penza. Donki ali a sezo sepela. Pina nengi mamane a zui molonga ni. Bana misuku kara wazala wana te. Bana msua wazala wana te mekefina zaki wana. Azo soutenir. Azo filme. To so mwona azo sepela. Nana rotkunda yo mama. Mobali. Oh, bo tikuna tika gotika. E bongo yo. Oko ovanda bo lelo po bele ya vese. Oko ovanda pe lelo boe. Ki de la pe angope silisu. Tupe Kongo pe ba bosa na nabango. Kongo ba bosa na mba. Ba bosa ni yo pe. Obeli pe ba bosa nyo de balubana. Kongo ya sistema. Koyo longo kufyo simbi. Obeli opemi. Oko obela pe bo opemi to bosa ni yo pe. Yo kanti mo bali yana soga ya kinera apuna shoka. Uzana ngo mikolo na net. Yo anza ofande loka wana me mwana na yo nde baloba ex mwana zarati ex mubale azalaka mama de la paix zonga sima tala sima zonga moto kende oluka mwana yo mwana na mtasala ba histoire le leso ozana na tamboi ozana en plair biso ne so toto tala yo biso ne so de la paix e sa pona mwana yo e sa pona mwana yo biso to ebi Kevin wana kala eza pona mwana na yo azo fula yo yo bodo zo fula na papa na le mtupo ya Rolando po mwana ki yo bosa musala ozana ampleur e musupa ngene o yeloti e musupa ngene o lingoti seka to lo ba mama de la paix to ke to zonga soki mobali o lelo azo ko fina na ndako ya chambre salon o ya koko mwana teke yo zana bana na yo Oya kuko mwona teke, wana bana mikolo, botika bangwa tana ndako wana, ubiye bo kende kozwa ndako wa munene. Seke libala ngo pe yomo mtu sala kiyango. Seke libala ngo yomo mtu sala kiyango. Tolo baki ba mbongo nyo so kefine azwaka. Ba mbongo nyo so bo so teka ba teatre. Ko teka ba teatre ndeni. Basala ba osa pe teatre, basala yo histoire ba teke liyo. Ponga da sito solona mwana na pe, mbala mzuto za hine bina kopa, wana teke na ba teatre. Donc, au théâtre, il y a un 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 gigolo, gigolo Afrique, gigolo bazana poto, pona poto, biso mode ba mama bana nde makambo, ba mama bana nde makambo, o mona mobali a soso mwa mbongo mwa mukaza ne lodi, yo artiste mobimba, yo actrice mobimba, yo Soit disant star, mobimba. Vedette, mobimba. Faye koutou, mobali moroge, son bali moro a soutou ke li a to komino mokolo. A soutou ke li yo. Po a mon a ron a télé. A zwa yo en charge. Nde la grande nga ba zwa yo en charge. Nga la lela nga ba zwa yo en charge. A zwa yo en charge te.
yo vedette mobima oké soko zo mobali po zo ya en charge likolo na onanda kwa muke likolo na onanda ka chambre salon likolo na mobana ba mo palanga na yo eh mama de la paix ma de la paix mutabo lingo eh ma de la paix linga eh ma de la paix yo bongo na Kevin ay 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 biso ba mama photo changer eh biso ba mama to kenda ma bena bolingo eh quand wa obo ya yo komia eh bana na ngai soke za bana na ngai te soke za bo ete soke siko yo tango o zombali sika obo sani bana mama de la paix kende ko songe la Kevin mama de la paix kende ko zo mwana yo mama de la paix kende esika mwana na yo akimia komo vanda po koma na toko toko penzo babi toko toko penza en tout cas sango na ile bino yango mama de la paix akufe libolingo oh akufe na ebolingo a changer na ebolingo na mwana ya star mobali mwa ye bana na ete mobali mope ya biente mobali moko atika ko bua ka mwasi na bana aya ko kanga mayo pono za na kombo yango soke ko eh oyo ko tse incompréhension na mwana to boite nde to za bobiso ne so ba mama eh moko za na mo comprendre na mwana yo mais place yo zali ata to soani ata to bebani place ngana lali yo lala wana tango nano baliti tango nano ozana na responsabilité nanga oko vanda wana jamais na ko benga no kende po tango yo so lala lemsu likambo ngana bengane leo na ndako ou bien ke lala libanda ou bien marama basi ou bien marama basi cigarette ou bien marama ya boy marama mabe mabe ka bana biso basalaka tango kuto ozana nga zo banga te bon so ke libanda oke sala ngoku tsuya oleka soko boni boni yo zwa mwa anwa ke ko bima ke palanga na libanda. Eh, en tout cas, na lingi bino mingi. Sango na ila bino ya mwana ya mama Dela, Dela. A bengani ya Keva, Keva na pale. Pona nini, oh, soit disant, eh. Soit disant, akoma ome la pembe. Soit disant, oh, ya Kevin akomi toko toko. Soit disant, oh, ya Kevin na oyoka te kala wana bosa kana bino na ndako mwana ayoka kana ete bana kala obengana kete kala na bosa na bino na ndako omona kate ke mwana ayoka ate omona ate mwana za katoko kaka lelo loko bali donga ochela yo mulunge dongo zoko sala mam na bino biente bosoko samise biente pona pona Kevin yango te mama Dela Dela mama trop mama trop pona biso ba mama. Troma o kufe la bolingo. Eh, hey, mwano mama mswa boti. Na mwano nga mwana boti. Mobale a necessaire, me mwana asa place de necessaire. Po ma kila o ezo tambo la na. Don ma kila o ezo tambo na nzoto na yango ezo tambo na nzoto na e. Po ma kila o yo. Essence yo ezo tambo la nga zoke sala buzoba. Nez essence na nga yi. Awa notele o alala. Na restaurant o ya lia. Ye mobali alala na hotelo. Mobali alala na hotelo. Ou. Alala na hotelo de. Ale mwana no alala na hotelo. Alala na hotelo yo. Yali bumu na yo. Mobali kutu bo kute ni gabo mboka mboka. Onde liso bergin. Meso mambolo ngo bo kute na mukili. Me mwana na yo. Azali oyo. Bobandane tongo. Awa. Mobali akota na kata libumwa liye bilona. Libumwa ya zara naba farata na kati. Mebana na biso. Naba farata balia. Naba makila balia. Naba mai balia. Donki biso nde bango. Bango nde biso. Bango nde belili ngina biso. Mama de la pe. Batela mwana yo. Mama de la pe. Zwa mwana na yo. Asonga na ndako. Na lingi bino mingi. Bo sabone. Bo like. Bo komante che. La Tigrasse de la Presse. Tantina bali fanto na lela bino grave loko anakufa talaka bino talaka kabino bino bongo na tata mosa bali fanto eh boye bele bo sa bone bo like po onde kona bino e bo linganga kande na sana na bo muibu balobi e mon vivant don bo linganga kande na sabo bo sa bone ka sikoyo po soki na meko kufa o soki likamoko boye o asaki mwana malamu na za mwana malamu siko bo sa bone bo sunga ndeko na bino bo sabone bo kobono bo panza sango ya la Tigresse de la Presse moko boye eh mwana maître
biso to zam na ba envoyer à maître a tininga na net na osanga na bino na pesa bino ba news so bungi ka bonga na ye obungi ka bo maître a tininga na ye nga na ya ka bo mba mo maître ko mo kitse respiration pona mutu mo muta boya net loko anga zate mais na vanda na net na vanda na net so na mone loko wana na kokona na pesa so na mone za na ko pesa tolite ate brota la ndenge ni na akunati mais so na bino na ko pesa toli. Donc maître écoute ko atala ane suma bena ngati ye atyanga na instrument ka na luba ponga mo pe susu muta ba faute muta ba désar po biso no to ba désharmonie mais nga mo sumta désar ya tongo po biso no to bunga biso no to sala buzoba ta ono ya wana o ya opie so conseiller ana ni te nga pe ka muta buzoba nga lokwa bino mais maître aponi ka ngai na pe na pesa ka bino indusa n'explique moi ma camp donné na yaka eza ngati. Eh, nga esa nga estrima, ye mon maître ope sa respiration. Eh, nga esa na tcheba bote na vani nga obi maître. Sara ndeto yoka naki. E bando ya, na bando luba. Na lingi binu mingi. Ah, na lela binu ha. Oya, zana poso otinda mbongo na mula, ay luka Sandra la Grande. Na kongwa luka Sandra la Grande. Makambwa ki lelo. Otindi mbongo na o lelo. Mama na binu akiko zwango na jansi lelo. Akiko sombe lango biloko lelo, alambi ango lelo, pe ale yango. Lelo pour ça il y a ma foute ya kitoko aluka Sandra la Grande la tigresse de la presse tata moi ça balifante ah na lela bino grave nzamba lola mona bino ba bisou belé bye.